Hongrie, tu habites où? Moi, j'habite au port. Au port. Maintenant, elle, c'est qui? Ma maman. Présente-elle, comment elle s'appelle? Anna. Au port. Maintenant, au quoi? Dans l'eau. Sur le Selco, le port. Le port de quoi? Le Selco, avant d'arriver là où on va des poissons. Ah. Des poissons de mer. Maintenant, comment tu marches avec ta maman? Ta maman, elle s'exprime en français. Toi aussi, tu t'exprimes en français, mais la maman, elle est bien. Pourquoi? Elle n'a pas de babouches. Elle n'a pas de babouches, pourquoi? Je ne sais pas. Il n'y a pas l'argent. Il n'y a pas de fric pour acheter des babouches. Ah, maintenant, qu'est-ce que ça demande pour prendre le flic? Mais ça demande pour chercher l'argent. Hein. Maintenant, là-bas, vous êtes là-bas, il n'y a pas l'argent. Non, non. Pourquoi il n'y a pas l'argent? Il n'y en a pas aussi. Il y a les quoi? Les bananes. Et puis? Les maïs. Hein? Quoi encore? Il y a encore le manioc, il y a les bijouteries. Il y a beaucoup. Elle est monteuse. Hein? Ah, elle est quoi? Elle est monteuse. Ah, maman, c'est que maman, il faut bijoux. Tu as beaucoup de l'argent, tu as mis des bijoux na zolo, oza mbongo ebele. Boza mbongo te na basaki ba poudre ya bien boye, basaki ya bien. Mwana botama wapi? Obotami mwana na Kikwiti. Ah, bana mokoni, mais oza na Kino, oboti mwana na Kikwiti nde. Hein? Nani? Yo tanga na campus? Osala collation mwana. Mwana ngo komene nani? Ah. Komene ya Lorette. Komene ya Lorette. Ah. Aza l'aîné. Et boyo tanga. Lokuta. Assise classe na assise diplôme. Ah. To ba mwana yo solo ba mama sisa da diplôme. Et boyo tanga wa. Nga tanga te. Et boyo ozotanga te, ozotanga ba papier ondeni. Atanga ngo te. Otaka ba dessin. Ah, mama yo loba yo tanga. Otanga wa. Na Luzolo. Luzolo ngo za wa. Na Kikwiti, oza classe ni? Oza campus kaka. Na bi classe nini oyo oza nango? Eh? Osani. Osala troisième graduat. To bozalaki opasse oyaka maman au première osali te, deuxième osali te, komika maman na troisième. Osalaki yango wapi? Kayemba lycée moko boye na ya komema banini? Ba drapeau. Ba drapeau mboka ya Kayemba kuna na mboka. Drapeau ya Kayemba. Ah, ovoyagea mpe déjà? Okenda déjà bapoto? Ebo okenda bamboka nini? Islam. Islam okenda kosani? Oza musulman? Okenda kotanga français na islam. Batangisa bino ndeni na islam? Balakisa bino nini? Hôtesse de l'air. Azokosa yo. Hôtesse de l'air yango sikoyo balakisa bino ndeni? Balobeni? Basombaka na Brazzaville kuna, basombaka bamadesu, bapondu, bambila, bangombe, bafufu nyonso baoyebisa. Ah, wana bino mbokenda kuna bosombi bafufu na bangombe. Madesu nyonso. Ah, ebosi kokomia na Kini ndeni? Na Kini, ntango nasilisi, bayebisi nga pesa mwana, tokata mwana vaccin. Sikoyo bazwi voiture na mwana na contact nga na ya nzela makolo nde toye kokota na Gombe, mboka na komi wana. Mais nga abotama ya Kinshasa, na Gombe nayebi yango. Oyebi Gombe te? Ebobotama na Kinshasa, oyebi Gombe te nde? Kinshasa naboti na mboka, bavillage wana ezala, chaque village ezala na nkombo nango. To ba a na Kinshasa, chaque village ezalaka na nkombo nango. Neti nkombo nini oyebi ya village moko? Kikwiti. Ebo à part Kikwiti? Pa Kikwiti, Kayemba. Ah, na nini lisusu? Ebo mwana no oyo abotama wapi? Mwana ngo abotami mpe na Kikwiti, ntango naye na Mirage nde aye. Ah, parce que ebo nde nini, yo oza couleur mosusu, mwana pa couleur mosusu. Toza couleur moko. To baye alora eza mama nini? Makambo ya Nzambe, makambo ya Nzambe eyaka ndeni? Makambo ya Nzambe eyaka soki ye moko alingi. Ye nde moto apesaka, oyo apesaka moto ya mokili ayeba yango te. Oh, yo ndeni oyebi makambo wana? Nayebi yango mpo nasambelaka nga na Sainte. Na Sainte nde bateya bino bongo? Bateyaka bongo, ekotaka mpe na motu, yango nde nayebaka yango. Ebokoma yango te? Nakomaka yango te mpo nayebi okoma te, nayebi otanga te. Mais oyebi kaka, oyokaka kaka, akokangi na motu. Nandota yango na motu. Ah, to ba nde yo couleur oyo bima na couleur mama aza nango eza mama Nzambe. Ya makambo ya Nzambe nde tosala. Mais namoni olingani trop na mama ya bino, otambolaka na mama ya bino? Natambolaka nde, nalingi mpoza mama na ngai. Ah, otambola ne partout? Partout. Ebo ba misusu bazali? Nayebi te. Oyebi te ndenge? Ba misusu baza kota oncle. Ba misusu baza kota oncle? Ebo oncle ya bino azalaka? Oncle na biso? Eh. Nga ayebi te. Oh, ebo ndeni oyebi kaka azala na oncle na bino? Mokolo liboso bamemanga baya kozwa bamemanga kuna, yango wana nakenda. Ezala ekote nini? Ezala kota rond-point Ngaba. Na rond-point Ngaba? Ah. Ça va, kasi bo continuer nzela na mama ya bino. Boke zando? Boke somba nini? Tokozomba. Tokozomba mukapa. Mukapaka? Ça va. Bayo.